Soki bolingi pasi na bino esila, botongela ngai kamba Yerusalemi. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende. Oyo Nzambe ayokanaki na ye ke akozala salisi papa na fete oyo tokendeki année passée, alobaki likambo yango tobandaki kozelese ye. Eske lokola eye, soki omoni changement na ndako to omoni changement na molimo na yo to na nzoto na yo, koluka témoin te, sala effort okende kuna epai ye azali na Nkamba, osolola na ye. Ye kaka moto akoyeba ke likambo eza ndenge nini. Papa moto akoyeba. Sikoyo yo na ngai, ndenge tozali awa, tozali komona ndenge nini, tozali kosalela ndenge nini? Po soki na bacadre ya cellule tozwi eloko te, na mabondela tolonga mpo tozwi eloko te, na soirée tozwi eloko te, bongo na Nkamba chaque année tokota na Nkamba, bamouvement nyonso tokotaka, tobimaka na niongo ya Nzambe. Sikoyo niongo wana ya Nzambe, yango wana nde ekosambisa biso. Niongo wana toliaka epai ya papa. Tokomi kuna na place interne, bato bavandi, bakonzi, mindele, tokoti. Kobosanaka elongo ya papa apesa yo te, bando ozalaka na libumu ya mama na papa. Tokolobela likambo wana. Tala mosala monene ebele asalaki, ake kozwa vision monene boye ya Nkolo Yesu. Andimi prison, prison kutu mosika, eye na mwasi moki mbangu mpo na kosukisa bilaka. Me basali mingi ya kala bakangamaka. Lelo yo mpo okangama te, mpo bima jeune frene te, soki oza na mosala esika de luxe, okomi kuna litamba lobwaki. Okomi kuna olati molato ya ndenge mosusu, ata pantalon, nyonso yo osepeli okolata. Mais papa bazali kolandela biso alalo. Tokomi kuna lere ekoki, tomoni baye na ba plateau na ka mwa ba verre batie ba glace na kati, baye na ba masanga loba kuna yo batia na kati ya verre. Nga à chaque fois tozokende soki baye na biloko wana, bayebisa bango ke namelaka oyo te. Batali oyo jeune fille ya âge de 18 ans te, mais nini boye? Batuni mama comité central, mama, ndenge nini yo ozotamba na motu oyo ayebi ata komela te? Alobi ya wana bato ya papa Diangienda. Lokola yo ayebi, asenga bapesa ngai moko aya asala na ngai, agere maison na ngai. Papa apesaka ngai, nakendaka. Me ntango papa apesi, aza kolanda na nsima. Yo otambolaka ndenge nini? Po okuti salaire ebele, po okuti bapesi motuka, okende na aéroport odédouane marchandise, po okuti makambo bongo na bongo te. Zonga moto, papa aza na bomengo. Soki kuna ebongi te, papa kobombela biso ebele. Ndenge wana tozali kokende, tozali kokende na bafeti ebele. Na suka alembaki, alobi: "A Elize, ezonga nano nsima, na kotia moto mosusu natambolaka na ye." Bino bataki tozali ntango nyonso kitamba na motu, feti ya makasi, kotika mwa chapeau kaka soin, otie boye, soki okosala modèle te. Nga nayebisi ye te, nakota retraite na 12 ans, banda 71. Nayebaki ke biso tozali bato ya mobeko. Nayebaki ke kitambala ezali kobomba suki. Suki eza fleur liboso ya Tata Nzambe. Eyo jeune na biso, papa azali kozala bilaka tolokote ya mokili. Kanisa ozotambola ndenge nini? Kanisa ozali kobomba na Nzambe te. Ye alingi komona banzambe mosusu liboso na ye te. Yango wana koya na ye na bala mibale, asa ye kobotama na ye epesi nzela na mama Mwindu. Mama Mwindu oyo azalaki mwasi ya malonga, mwasi oyo amipesaki, mwasi ya makasi, nde lelo abimi femme internationale. Mama Mwindu Marie Nzitani lelo apesi biso ba mama valeur. Mama Mwindu Marie Nzitani lelo apesi lingomba valeur, mpo abatelaki lingomba, abatelaki lingomba, abatelaki mibeko, abatelaki bamvwala, eye kopesa nzela ekobimisa Nkolo Yesu ya mbala mibale. Papa alingi tobima bato ya malonga, mpo ye akomi mpena asala triage. Triage wana akokabola eteni na eteni bato baloteya na mokili. Soki atali bapasteur baza moke, me bana oyo baza kokola, ye alobi ke bakokende koloba sango. Bongo sango na koloba yango, simba bolingo, mibeko mpe misala. Bongo na suka, Tata Nzambe akopesa biso récompense kuna na misala oyo toyeli awa. Yokanisa na ngambo kotisa banzete boni? Kende kotango ezali 65 na 21. Olonisa banzete boni? Ntango olobaka ke 2000 francs ya nzete. Nayebi te soki bopesaka. Ntango bazali koloba te botongi bandako, nayebi te soki ndako na yo esila to ya ngai esila. Amona mwa ezanga. Mais soki mbongo eza nalobi kaka a lobi napiaki 10 dollars, lelo soki napia pasteur Collier azwaka 1000 francs. Mais na kati na saki naza na 100 dollars, naza na 20 dollars, naza na 10 dollars. Nayeba ke ndako na ngai yango ezozwa retard, pamba te makambo nyonso ezosalema ezali makomami, ekomama, esi ekomama. Tokotala na Esaïe 65:21, tokoyeba ololelaka ndenge nini otele okendeke soki bamituka eye tokende kolona na matiti kuna etondi. Tokuti kaka kozoleka mama kuna matiti etondi e pesa bamama niveau likolo rapport. Yokanisa ntango klere ezobetama, telemaka, tokende kolonaka. Soki mpasi eye, tozwa un plus. Jeteki bopesaka nzembo moko boyebaki na tour ya liboso po tosala clôture ya matei na biso. Pasi na bino esila, otongela ngai kamba Yerusalemi. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Soki bolingi pasi na bino esila, otongela ngai kamba Yerusalemi. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Oyo alingaka Yerusalemi, tika etabonga na bomoi na ye. Yango ntango nyonso nasalaka bino, balatina ezali eloko te, ezali mpo na bolamu na bino. Kotikela bapaya ya bomoi Nazali eloko te, ezali mpo na bolamu na bino. Kotikela bapaya ya bomoi te. Oyo alingaka Yerusalemi, tika etabonga na bomoi na ye. Yango ntango nyonso nasalaka bino, balatina ezali eloko te, ezali mpo na bolamu na bino. Kotikela bapaya ya bomoi te. Ozangi eloko te, ezali mpo na bolamu na bino. Kotikela bapaya ya bomoi te. Oyo alingaka Yerusalemi, tika etabonga na bomoi na ye. Yango ntango nyonso nasalaka bino, nazangi eloko te, ezali mpo na bolamu na bino. Kotikela bapaya ya bomoi te. Nazangi eloko te, ezali mpo na bolamu na bino. Kotikela bapaya ya bomoi te. Atako Papa azali koloba, papa akangi monoko te. Biso moko tozala mayele, tokolandela ye na position nini? Tosilisi bongo na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Na yo.